mbote mbote bandeko na ngai napesi mboti na nga na bino nyonso oyo baza dispose na bandako tozali toujours kokoba na bafestivité na biso ya fin de lannée alors mbote nanga, na ngai napesi na bino nyonso bokoyoka message oyo botangi deja titre ndenge nakomeli bino ezali polémike autour ya Prophétie à 23 décembre. Alors le col est polémique. n'a lingina ça quand même lumière un peu à propos y a prophétie Oyo. Naoseng Anabino boyok un peu extrait y a prophétie Oyo. Euh, ezali prophétie Moko Oyo ba ndeko Nabiso y a euh, Kim bangiste, ba. pibliaki avant le 23 décembre mpona ko avertir que isepoure un grand événement ese passé na date ya le 23 décembre et eyaki mpe koya kosaccentuer na événemet moko elekaki na kulu mbimbi c'et-dire na kôté ya angola mbanza congo esika wapi arbre moko mystérieux toyebaka mpe yango te toyaki kodécouvrire yango uh, uh, pour la circonstance nzete moko ezalaka na ngola alor ipare que nzete wana ekweaka bafeuyi nango te nzete wana ezala mopepe ye makasi ezala mbula ebeti matiti nango ekweaka te ndenge ezalaka banzete nyonso normal bamatiti ekweakasomabokomiya période pe, ya ete bamatiti ebandi kokwea nzete wana ye akweisaka bafi te me soki kaka f moko ekwei don kaka moko soki kaka ekwei ceqeiya éve pcial ekosalema na mboka swat mokonzi akokufa swt eh, ge personalité moko akokufa alors selo bango selo bainformatio nazwaki ezali ete euh, souvenir ya suka oyo nzete wana akwisaka bafeile ezali bapériode oyo emarkaka kufa ya, euh, ya baroi oyo balekaka kala mais ausi na derniere souvenir ezali ya kufa ya mama kimpa vinta oyo batumbaka ye balobi la velle ya baperiode wana ava batumba mama kipa vinta acest une information ke nazwaki iparaitrai que nzete wana mpe akweisaki quelque chose e alors basatandaki aseke événeme moko ekoya e diku mama kipa vinta nde motu babomaka ye alors depuis baperiode wana tii toya kokoma na anee oyo nzete wana ekweisaka lisusu te o toloba presque t sile nzete wana ekweisaka lisusu te sikoyo na profesi oyo elobamakaki balobi papa dia ngenda kuntima alobaki sio makambo profesi, ya profesie ya le2 decembre e nzete wana eyaki kokweisa no pas une feile meis ekweisaki de branche donc mipiku ya branche ya, ya, ya nzete mibale mobimba bandeko na ngai civdir que ya d g événeme oyo normaleme tomataka tokitaka ekosalema mo to na mokili oyo tozali kovivre cestdire peut-être na ngola yango moko nanu petêtre na kongo kinshasa ou alor na trio oyo tobengi kongo angola kongo kinshasa kongo braza mpe mwa beteni oyo eza na gabon mpe cameroun événeme e ekoya mpe mokili mobimba alor sikoyo nalingi ngai na, na repondre bino na polemiki oyo bayeikomake ngai na ndeko moko ya mobali aidentifie ngai nakoidentifie ngai malobo ebimi wana ezalike ndeko moko azomituna alobi ah, a oyo balobaki profesie ya le23 décembre événemet ekoya sikoyo ese leki tokomi le suki le 3 javier sikoyo toloba nini yango wana ngai nalingi nabeta sete nalobela bango nyonso na baoyo mpe bazali kolobaloba na bandako na bango napesa reponse parcqe eza na mwa baconfuzio moko eza kosalema na kati na biso ifo tometaka mpe ndenge baloba na lopoto le point sur les et labare sur les tey enfin que to se comprendre eza na bato baza koyeba ntina profetie te eza na bato baza na problème ya discernema eza na bato bazali na, na, na ignorance mme na oyo babengi la parole de dieu voila pourkui bazali kosekomporter lokola baoyo baza na mai te oyo babengi na langa spirituele liloba yango wana baza kosekomporter bongo e sela naza kointerpele bango basala effort bábandaka ba mpe kotánga nano bible eh? ndenge mpe papa kimbangu atikaka mpe kotánga yango merci bolanda sikoyo profesi oyo ezosala polemike na bandeko bino moko boutilize bo mpe mayele na bino bolanda ngo mpenza na bokebi maloba oyo papa dia ngenda ku ntima alobaka merci

nankumu na kaca nankumbu na mwana nakumu jili voilà. ya élimu seka nakumbu na mwana nankum mbili ya élimu se décembre90 boamda p trikama nakumu na kaca nakumu na mwana nankum mii ya élimu se la bandeko nangai bino moko boyoki ndenge papa dyangenda kuntima alobaki ainfait en l'histwire est que en, en date de 23 décembre 1980 ou bien eh, 1990 pour le, ble, le belge papa dyangenda kuntima azalaki kosala sermo na ye na kati na lingomba boyebi mpe historiqement parlant date wana ya le 23 décembre 1990 pour le belge ezali bapériode oyo mboka ekɔtaka na transition e transition wana eza tres historique mpo na histware ya congo zair dautant plus qe na mobutu azwaka bokonzi na ndenge ya mabe toyebi yango mi anganzamaka plus de 30 ans au pouvoir epouvoir na ye ezalaki pouvoir sans partage ezalaki pouvoir ya tiranie ezalaki pouvoir oyo mbanda azala te alingaki mbanda te cetdire ba opposition ezalaki te baopposa na ye azalaka koboma bango soki pe abomi bango bakokanga mpe ye te atako mindele bakosala mwa kritike moko boye na bamedia na bango euh, fao légrem cma mei ezalaki lokola motu akomaki koseoporte roy ki faizait seki lui semble bon na pouvir na ye alor na periode oy wana toyebi yango na avril 1980 obien al 1990, 1990 basalaki déklaration ya multipartisme alor mboka ekɔtaki na stade moko oyo ezali komarker fim ya rene ya pouvoir de tyrannie dictatoriale mei ezalaki pouvoir moko oyo ba ko bakokaki kokweisango ko te na mutu lokola zairoa ayai e na pouvoir wana te meme na afrika mobimba mobutu azalaki lokola agant ya baimpérialiste eh. don bakaaki kobatela ye don ezalaki lokola bato oyo basimbaki afrika na maboko yo nani oyo oh, ekoya mpo okweisa oh, pouvwire wana Se, yango wana ezalaki mwa difisile difo kaka nzambe yango boza komona ta ekokaki na lola tan ekokaki na pwissance ya nzambe ke pouvwire ya mobutu ekwea ava yango mpe kwea bandeko na ngai bakongole soko bozalaka bo bato oyo baserenseignyaka te basenformaka te na makambo ya mboka surtu na oyo etali mpe spirituel mawa na bino parcke na bato oyo baserenseignyaki iparetre kiavine prophesie balobelaka mobutu bayebisaka ye deja ke regne na yo esili bongama pu ete ozali kokende parce fe ya pouvoir na yo esili malgret sela mobutu ipare azalaka mpe na mwa arrogance azalaka mpe trop sûr na position o akomaki na mboka kongo wana kand tues trop sûr ilfaut jamais etre sûr ntango oza trop sûr nde esika okozala surpris alors mobutukutu ipare alobakaki demon vivant nakokɔtaka hopitale te nakolalaka mbeti hopitale te demon vivant alobaka mwa balangage moko ya ndenge wana e babetaki na ye mondenge ye na papa deangenda lar abia bon lokola alobi bosava ipare wana ndenge bato bapesingainformation que je ne confirme pas mei ipare balangage wana ebimaka yango esalaka ete abela soki eh, diare soki pulupulu balakisa ye sikoyo coman abeli mbala moko ye ko moto alobaka de sonvivant akolalaka mbeti hôpital te mai abelaki bon sikoyo bamidele bazalaki lokola babengaka bango bato oyo nzambe soki alinga metre fin ya regne ya pouvoir biso bakongoli fo toyeba yango bible eza la grade majorité histre ya biso bato bayindo soki botangaka yango bokomonake chake fin ya regne ya pouvoir soki pouvoir wana esileli na ndenge akimia teke ndenge nzambe alingeleli soki eboyi kokende ko, ko, ko nzambe azalaki kosusiter guerre e na guerre azalaki koperdre yango yango wana baimperialiste bango d otre egrd u outre regard rega spirituel bazalaka ondire instrume pe ya vagance ya nzambe cntre peuple na ye nde yango esalaki ete na mokili na etats-unis d amerique oyo ezali kodiriger le monde euh, en, en dautres temes jusquà maintenant oyo ezalaki kokomande kodomine dabord erope eza na se ya makolo na ye na nsima na yango bapais mosusu mai sikoyo match ezali kobaluka oyo babengaka 6 ebaluki 9 ura16 e, oyo etats-unis ekweisaka ebaluki lelo russie etelemi makasi bino moko bomoni ndenge bakembisi bango na makambo euti koleka na syrie bomoni ndenge e baéshue kuna ceci vedire match ebandi kobaluka na tendance niveau international alor yango nzambe asalaki ete na états-unis bayeba oyo batiaka mobutu bazalaka barépublicain bakpweya bongo báya kotia pouvoir na maboko ya bato oyo babengi bademokrate sus bill clinton nzoka lere bango kuna basali netoyage na mboka na bango kuna bango ba na états-unis damerike cet alorse bango ler bazwi pouvoir mpo na kotala sikoyo n regard sur lafrike de grand lak bamonike or oh, bapouvwar oyo nyonso tu oyo ifo e elongwa parcke biso tokoki kotravalye su na bango te nde yango bomonaki babandaki deja kodéklare neti tokobanda na bill clinton abandaka deja kodéklare ke tous les diktater tous les préside oyo baumeli na bafu fo bálongwa yango bomoni mobutu akendaki na pete nyonso nzoka soki ye mobutu ayebaki alingaki asala oyo papa dia ngenda kuntima alobelaki ye me lokola moto azakaya moto ozwi pouvoir okomi na richese okomi komimona yo nzambe okomi komona yo balobelo eloko te lo eh, lolende wana elataka moto yango wana ezalaki eh, lokola baza nan kotetebana bana pona kotika pouvoir alor pona ko komaterialise makambo yango yango esalaki ke kaka esika eh, wapi oyo bato batiaki ye pouvoir bango wana mpe kaka baye mei na changme basalaki motema ya baoyo bazwaki pouvoir bango nde baye balobi or oh. biso toko kotambwla na bato loko ya mobutu te darlere kutu ezalaki ba républicain batyaki ye biso efota otya bato oya biso yango bayebisaki mobutu bon en gise de service rendu lokola esclave wana eza langage mpo bocomprendre en gise de service rendu lokola esclave na biso yo tolingi koboma tem bima pala grand port organise ba electio na nsima na yango opola po okopola deoe e pple zaroi alingi yo lisusu te sikoyo oyo oh akogane tika y agane akende soki akei bongo yo okozala protege na yo na fami na yo na babie na yo bino moko boyebi maloba wana elobamaka na sese bino peple bokoyoka te ezalokwa etumba banzoku baattimtaamasi a ta wanaboyebike mobutu ye pe azalaki eh, eh, babengaango nini eh, na bato na ye bato ya équatere bato ya équater bango loola baliaki na mobutu mingi bakanisaki ke kongo zair ekomi ya bango moko cetdiree pouvir na zair etikali libela ya bato équatere yango wana bazalaki kolinga ete mobutu soki akotika atika ta moto moko ya équatere adirige meis selo baprofesi ma selo maloba elobamaki na mboka pouvwir ya mobutu motu akolongola ye ezali te esika ye azalaki kodiskute ko na bato na ye na parlema bandeko eza mpo na ko explike bino circonstance par lesqelle profesie ya papa dia ngenda kuntima ebimaka alor biso bazairo congole tozali na sereux problème ya kocomprendre banature ya biloko wana toanalizaka eloko te ngai lar bapesaki ngai profesi oyo pm nalukaki nayeba circonstance par lekele maloba wana elobamaka ntango nayei komona ke ezalaki na décmb 23 décmbe 1980 nde nalobi amokeleki mbangisemecorrige ke peutête ezalaki82 mei etil ke ezala80 et ezala92 ezali circonstance ya transitio ou alor fi ya rège ya mobutu fin ya règne ya mobutu wi oui, charles ki asuka mbote na yo nazopesa lumièe parcee polemike moko ezali fo bana na nzambe bazwa mwa eh, exortatio oyo ekoki e, kosunga bango mwa moke avan babeta bamabaku ezanga ntina alor <coughs> yango wana profesie ya le 23 démbe 1980 o 82 yangoifo bopreizele ngai ezalaki anenini papa dange nakuntima alobaki yango mai la irac ezalaki na période ya fi ya reine ya mobutu pouvir ya mobutu ezalaki pouvoir moko motu akokaki kondima te baweisaye ntango yango ekomi na fm yango ekwea baévenema e ebandaki koleka alor papa gange ndaku ntima ye bango bazalaki lokwya baza lokwya bato moko oyo basimbi spiritualité ya mboka mm -hmm. pe bayebi sekret ya bapuvuire ya congo ndenge elobama uta kala yango wana ntango asosolikefe ya rene ya mutu oyo ekoke selon presience ya papa diangendakuntima ayebaki dejà ke il faut sikoyo bapreparer le remplacat na kimia nyonso maleraisema toza na mboka moko oyo badirigeant politike baza kosoufrire na molimo moko toyebi te soki tobengango nini chaque fin ya rene oyo eza koya na mboka mabele ya congo ezali lokola bamboka ya afrika mosusu te yango wana balukaka kokende na yango de faon politiqe de faon diplomatique de faon nini yango meme les diplomate américain meme baoyo bazali kobeangama bakatolikue bazalaka surpris du résultat parceque kand on ne veut plus écute il faut banda kovivre eh? oyo ezali mano na tata nzambe merci charles kiasuka alobeli ngai sembleke ezalaki na 1980 alor papa le 23 décembre 1980 ozali mayele benda filme ezalaki période ya transitio ya fi ya regne ya régime dictatoriale ya tiranie ya mobutu oyo ezalaki mpasi fasilité ya kokweisa yango baye nyonso babundisaki ye kobanda na bamulele ba, bagroupe ba, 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 soki ya, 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 ya maimai to simba balongaki ye te parse ezalaki renye na ye cedire ezalaki a de rene ya pouvoir wana enganzama na baye bazali spirituel soki basosoli bavandakanye bavake na baocipation na bango mosusu malheresemen ma moto moindo azalakani kaka tetu po ilf kaka asala ndengey ya alingi yango wana tozali kosoufrir ti lelo oyo bandeko na ngai nakozala atamolai mingi te nalingi nde nalimbola profesie oyo babengi ya le23 décem21980 oyo papa diangenda kuntima alobaka yango na période moko troublante ya mboka ye alingaki apesa aport na ye spirituel mpo asolola na bapoliticie ya mboka congo atalisa bango ke f ya rene oyo to prepare relève nango malheureusement bah au bas salak iuana bah, bah na lo koso ya pouvoir Bazalaki na iuana lo koso ya babenga bango bangope président Bangon bas salak la tête boyé bisou qui ba information à période ouana même papa diangenda a été humilié Ba chassa qui même hier il parait na parlement il parait selon de renseignements qui me sont parvenus voire même I pareke mobutu ntango ayokaki yango alobaki pourkui bobengani ye ifalaki asala nde ye akendaki koluka ye po asenga ye pardon bandeko na bato oyo babenganaki ye ezali mawa po il faut kobongwana kosenga pardo na bauzoberi ya motindo wana batiaka ntembe na nzambe te yo mutu ozali na pema oza lokola pusière batiaka ntembe na nzambe te totika balolendo

alors bandeko ngai ezosalanga mpasi nakomona decertaines individus oyo bazwaka bamakambo nature spirituele ondire biloko akolya bien eh, lokola baje ya facebook ndenge ezalaka na makambo spirituel soki epesameli yo te okokanga monɔko na o te ofandi nye pourkui koloba kosecharger dun péche inutile eh? 2019 yango bobandi deja na buzoba bozomona ngo ndir vi yango bozopemago ya bino apema badeisa bino te hmm? bobika mpo nzambe aza nzambe po soki nzambe azalaka mpenza moto looabioboot na bato na ba ya olonolongoa amoili bbbdo po ca diiplineetapokongole to mutumwindu ayokaa ayoka na hioe ayokaka na bapiio Hmm? parceque soki ozali kozwa bachikoti te ekomisaka motu lokola neti sequi tout permis alali alamuki afingi atyoli alali alamuki afingi atyoli alali alamuki afingi atioli e alobi bon voila nako vivre donc eloko e, ei te bozela nzambe aza mpe na karate oyo babengaki iles patient azwaka na patience moko oyo ke bozokanisa ye yuma nzokande nono azogere n makambo mosusu oki asilisi asaa bino aparrn bandeko na nga bakongole nde bomoni bokolimbisa fin ya rene ya mobutu esalakake makambo moko esalema bapoliticien amboka na biso bango bakibunda na gerre ya positionneme oyo bobengi yango de transition oyo ekendaki na conférence nationale ouvereine bongo bakamaki motu oyo ya kokumba dialogue batie mosengo jenei rien contre bangu jenei rien contre mosengo jenei rien contre katolikue mais ceque jei vraiment contre eux ces de faire le, la, la tetutese ya koluka kokumba kongo na modele oyo bango balingeli a détrima ya peuple congolais mpe ya mboka kongo c'etdire ya kotravaiye serveau na bango en fonction de vatican en fonction ya bapaya nde eloko wana nde yango eloko biso bamama feza toyini bango nango wana mosengo animaki conférence nationale souvereine mei mosengo azalaki na revelation ya mboka congo zair te mosengo alaki sutana azosambisa azo kogereba azo makambo azali komona papa diangenda kuntima come ko etant motu moko boye azali wana koloba ko, ko makambo moko lokola ye asepelaki na yango te bandeko mwa je suis une femme qi aime bien prendre le temps ya likambo avana bando oloba na etudiaka nakokozwa atae 1 mois ya cotudie u dossier en même temps je prie et je cherche le discerneme soko kaka nacomprndre naye namona image moko oyo papa dia ngenda kuntima akiti na avio bayei kopesana bambote na batu mosengo aboyi mbote ya papa dia ngenda kuntima nakoluka video wana mokolo mosusu nakolakisa bino ango akopesa bato mbote mosengo ekomi papa dia ngenda tandreye loboko aboyi namoni yango pena sete flagran ye pe akoprenaki alongoli loboko ni akei nabi pourkui aboyaki opie mbote yango wana se normal eh? les esprit comunique eh? aboyaka yango wana omoni mosengo na katoliki na ye na vatican na ba impérialiste eh? na bamericano ba bakokaki te kosala oyo babengaka volonté na bango ekokisama pleinemen mosengo adirige transitio pendant 7 a de 1980 tina986 eloko moko esalemaki ya malonga eza te kaka debadeba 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 deba nakoswana na kofingana na kolobana te maloba ya tata nzambe ya kongo ekokisamaki tango papa mm -hmm. dia ngenda kuntima amonika azalaki humilie amoniki azalaki rejete amoniki azalaki midekoté au profit de mosengo le soutanas papa diange dakuntima aliberaki oyo babengaka yango parole prohétique disant de toutes les faon mutu moko te akoremplace mobutu na kati ya conférence atioalouvine wana aza te oyo akoremplace ye akouta libanda nde yango balobaki ke pouvoir ango lare ekoya ekouta libanda ekozala un lion mpe akomema un lion so na mokongo ah pepe congole toza na babenedictio moko ya kitoko na mboka congo toza na bizo tosufraka to, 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 na biso te mei tolingi nde koyoka te bongo toza mpe kokamwa mpo na nini tozo soufrir mais non reponse no ezali wana oza tetu na ba élite na bino baza batetui bango na bino bazali kokola baye na aveugle akicondui des aveugles vouszale tombe tousur une force ngai nayebisi bino na makambo oyo tu nazomona ba bamor tou bazokufa mikolo tou bakrise oyo badésordre tout tokotya ngo na moutu ya ba élite congolaise toute les tendances confondue majorité opposition parceqe soko nzambe asa alobi bolingi koyoka ye te mais bolingi boyokaka mabumu na bino na bapositionnema na bino na baimperialiste na bino bino nyonso tu bozali na elakelami mabe balobi alakelama mabe moto oyo alingi koyoka liloba na nzambe te yango bomoni papa diange na kuntima aliberaki parole alobi de toutes les faon mutu moko te akoremplace bobutu aza mpe te na parlema na bango wana

E, na mutu yango aza lokola lyon ei tomoni aza koya na lyonco na mokongo na ye vil cedire lora desir abil azalaki nakaracteristie ya lyon bongo a moono na ye na mokongo na ye ezali lokola lyonco ceie mwana na réalité pe hitorie maloba wanaekokisamaiee mokolo papa liyange ndakuntima alobaki maloba wana ezalaki le 23 décembre 19810 en pleine période ya transitio wana bamerika ba kuna na libanda bamerikano ba bazoyebisa mobutu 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 ale organise les électio or bango le bango bakoloba balobaka te mpo na susi na bino na kamwa mpenza depuis 60a ya independance yango oyo juskela yo, juske yo peuple congolais tosoki58 indpendace to 59 tozokende so sikoyo okoli kaka nanu te kongolais bamindele ntango bango ba balobaka mpo na makamboa kongo eza mpo na bino te eza mpo na baintere na bango ekonomike de po bálya te sikoyo yo ntango kokamata maloba na bango lobimondele alobi boye bato oyo basalaka ngo bapesakanga kanda moko

ezosalema kaka na baindividu yango en afrique actuellemen maloba ya herman coen eza su parole évangile te pepe ncongo mei tozali na baelema moko oyo bazali bamenere na media congolais oyo bazwaka maloba ya herman coen lokola parole de lévangile et pourtant ceo de déjà vu bango bayaki lokola baenvoyé spéciale koya ko liberer message ba ange de la mort oyo impérialiste akweisi yango ngai nazorapele nde bino baistwire koyebake ntango balobaki maloba wana keekisetpass na etats-unis dameria da bango mpe balobaki oo ya bango o mobutu organise baelektion obima na grande port nako organise baelektion sala ete tisekedi alonga bongo azwa pouvoir afanda wana alor plan ya bamerikano eshuaki mpo na nini parce nzambe akongo asasakaki aneatire maloba na bango alakisi bango keye azalizam ezalako etats-unis elobi etina tedi baneutralise yango na langa spirituele ba, bayebi ndenge bakosalaka maloba wana sans efe eke nango eloko te yango wana ntango na plan na bango ndenge balingaki esalema ekokisami te nde alor bamindele bake kosala makambo moko oyo oh, bango bakendaki kosala nzokande bayaki gidé molimo ya tata nzambe egidé bango enspire bango bakende koluka elemakakayo oh, azalaki esrima ya profesie <laughs> na seki moto moindo aza ne kaka bolol moto moindo balobi nzambe abimi na mboka na yo moto moindo balobi yondo ozali kréatio ya liboso me moto moindo abungi bonzambe na ye abungi ndenge nini ezali sekle ya pouvir na ye mpo ete atyakango na kimya akotisikimondele akomikipoto akomikifrancai amikigentlemn amikidiplomai bolole yango wana mpe bobano ovivaka kaka contraire ya basua na bino e, bolelaka te bolobaka kaka amen mokano na nzambe ekokisami apumbama mpo soka ata ofingi otyoli otindi malédiction na vie na yo maleresema soki mpe obota ekepe na bana na yo oya tour oyo eza bongo malediction ekomi kolanda yatata asalaki ekepa mwana parceue tan de la grâceii grâce natan ya grâce balobaki ete sikoyo chacu portera sa propre charge me a sikoy ekómi mama osumukaki to papa eketi na bana grâce ezesili boyebi na bino baministere ya kongo te alorbandeko na mokuse profesi oyo nalekiseli bino ya papa dangendakuntima mei eza clare alobi bienke garde sette édate évenema e moko ya munene koya eeil avait voulu dire kui au juste ke soufre papa diya ngenda eloko nini edesevaki ye ezalaki baperiode oyo baimiliaki ye na parleme ezalaki mpe periode oyo balobaki na ye ke akende papa diya ngenda akomaki e komonake mei biso toza na cle ya solution ya boko oyo me balingi koyoka biso te mei bangwa moko balingika komiyokama ntango aza kodiskurer na devant ya baye bayokaka ye mpe batosaka ye alobi eza lokoya devan badisciple na ye alobi garde sept date eveneme moko ekoya mei apesaki te alobi teke garde septdate du 23 décembre ilora 1n evénemaki basepasse adetalyaki te bandeko boyoka yango lisusu malamu bótya mpe mayele na bino na misalaao wa ama

admeton ntango mosusu tobandi ko étudie maloba oyo premiere impressio na ngai ezali ke ntango mosusu alobaki bogarde date oyo ya lelo oyo ngai naza kosolola bino botia yango date moko kwa historikue sikoyo il fake bakimbangiste bábimisa ba la totalité ya maloba oyo nyonso ya lobaki circonstance mm -hmm. nango alobaki epi eh, mboka ezalaki kotraverse makambo nini po bososola libela kece il avait voulu reyellement dire parceqe eza lokola bible bapasage ebele na bible eza ndenge botangeli te il fat molimo oyo ya kolobela oe okay, il avait voulu dire no réalité normalement sa yesu asali babikamwa asali amltiplier mapa 5 eh, pin na d pi0 na nsima balobi ete atuni bango soki basosoli likambo wana <laughs> bango ba bakomprenderaki kaka endalakie asali bikamwa todame totondi meis ye alobi esike bokomprendre de 5 pin de d pi ndenge mompe toyoki pare ke papa kimbango ayebisaki batu keno chifre nange za chifre 5 na d ntango ngai nayokaki onga nalobi eh, samerapele le miracle de, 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 de jésus christ eh? ya 5 mpe na de poisson mei na ndenge na ngai nateyaka nalobi oh. meis 5 mpe ngai nzambe arevelaka ngai ke eza 5 ministère de poisson eza de sote ya bandimi donc c ministère eza yesu moto adistribuaka baministère ye nde moto aza i kodistribue baministère aqi il veut alors seke tóloba papaki mbangu mpe azali sko oyo akodistribue baministère il veut toboni na lair oyo babengi lar kimbangu pe d poissons ezali ye kabola akokabola basorte ya bandimi oyo baza kondima kimbangu na oyo baza kondima ndima yeme na ndenge moko ya nguanzo na ndenge moko ya fashion na ndenge moko ya prestige mai bavandisami na bango kati ya makambo yango te akoya kosala bango koyungula parcee alobi naza chiffre 5 na 2 donc chifre 5 na baye batangi bible bayebi eloko elekaka oyo yesu asalaki kosala bikamwa ya 5 pin na d poiso mana nsima lare basilisi etikalaki 1d panier panier isymbolise le reve spirituel retourné apeuple eli de dieu nde biloko wana nga nzambe arevelaka ngai nakomakangomme na kae alor bandeko na ngai bakongole na mokuse nalingi naloba buyi maloba oyo ya papa dia ngenda to analizango na d aop date kaka oyo wana ye azalaki koloba makamuke Bo bogarde date oyo botia yango kwa historique dire le 23 décb 19 etikala date historique yango bato ya ba pesa biso l'intégralité ya maloba wana ntango mosusu alobaka makambo ebele oyo ekoya na kongo kaka ye pe papa diangenda ngenda alobaki mpe maloba Soki bialobi bokamata date bo, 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 a yango historique de, de l'humanité euh, quand est-ce qu'on peut mettre une date historique c'est par rapport aux événements marquants y date wana Tau, go, iko, tia, ba, par exemple sortie à bana israël ba, -ba, na bango garder date kango historique bo enseñango na na bino dis, dis, ka, c'est-à-dire de génération en génération pour baie ba pasiote utaki na ngo pendant égypte nzambe a libéré kibiso à main levée et à manifester la puissance Il y yango ba date historique c'est-à-dire les dates moko oyo événements kaka et ya qui marquant et alors il gardé yango comme souvenir le 23 décembre et comme la journée moko ya commémoration yesu masiya mpe na bayeba atángaki évangile alobelaka mpe bango alobi chaque fois bobanda no osalaka snt sene bosalaka yango angisi ya mémoire na ngai bozaanose kufa na ngai mpe boyei na ngai shaque fois boza koselebre snt sen, sen. boobserve bo yango chaque fois ke bobanda no okutanaka oubien selo ndenge bobanda no okobongisaka yango babenga yango babiloko moko etikalaka bongo kómi loko acomemuratif alobi bokamata dati oyo botya yango historique bandeko nayebi te soki lingala na ye ná ya ngai ná ya bino boyoka bien boyoka bien ai botya yango vla voilà. <coughs> voilà. ngai dia ngenda nakosaka te <coughs> alobi bie bokamata dati oyo botia yango historique pamba te likambo moko ekoya alo ntango abi likambo oo ekoya botia date oyo hitoriue cetdire bápesa biso antiérité ya video oyo maloba nini alobaka ntina nsuka ya dati wana ado certainement aliberaki bamaloba ebele oyo ekoya pe alobi ke bogarde date oyo botia yango historikue pamba te événema moko ekoya bongo soki tolobi sikoyo etcke eza événema te ya fi ya rene ya mobutu mpe ya fi ya regne ya regim ya mobutu oyo babengaki yango bacomissare genera nay pol bipamba te evenement makambu moko yelo moko muka munene koya mais qu'est-ce que vous vous appelez événement. sokinga na koti na dictionnaire wa na na dictionnaire wa na zaraka dictionnaire na, na ordinateur royo. et eh, dictionnaire beaucoup beaucoup tanga et ozali alina appareil moko kitoko dictionnaire oyo babenga kango événement. qu'est-ce que ça veut dire un événement? Congolais tanga bazolo so, événement. yazo so, kanza so, on dire za lokola balobi fait marquant bomoni circonstance oubien fa markant donc voilà cee avdir n fa maran bandeko événement n a marand oyo ameme toushe bato sikoyo yo moko na ngai tobenda filme papa dia ngenda ler azoloba mobutuyaki na na pouvoir na régime na ye ya commissaire généraux oyo babengi baékipe na ye nyonso touo bazali kodebatre na parlemen alobi bogarde dati oyo botia yango historike pamba te makambo moko mpe ekosalema a minene apesá dati apesá anete aloba tekeno le 23 decembre oyo ya lelo evénema moko ya monene ezolekaka lelolelo oyo me alobi ke bokanga dati oyo botia yango historike pamba te makambo ya minene moko ekosalema lor banda dati wana bozala bo sikoyo mayeli na 23 décembre wana ya alobaka na 1980 tokomi na 23 décembre 811 23 décembre 82 23 déebe 814 eh, 15 toua 23 déebe 200 23 é 2012002 23 23208 bosaka akotala e efenemamoko balobaka kosalemalf totike badécembre oyo bomonde bobimi ridile bapesi bino anee te bino bokomi sha ane 23 hae 23 boza kotitila bobimiridig nasiemokol atalaka yango asekaka alobi antuka bana na ngai nayebi te so fo nazonga nsu na mokini na nkombo soki a nani mpo nabandela koteya parseke apesaki bino dati te soki fo apesa bino dati mokolo date yango ekoya e ya anee akoloba yango na basali na ye akoloba yango vwila anee oyo na bapero boprepare boyeboye makambo boye bible elobi yango clair yango ngai na osenga na bino bo bando otanga bible ekosunga bino mpo ngai esunga ngai seki mafasone na makambo oyo eza bible tango na bible balobi boye profesi nyonso oyo nzambe ye alobaka akokisaka yango me oyo bakoloba ete oyo nzambe alobi ma ekokisamite seke eza nzambe alobi te parcil est impossible ue dieu monte nzambe akosaka so te soki ye alobaki yango te ekokisamitseki ezalaki basantima na bino bokamati yango botiyango nzambe alobaki nzambe alobaki nini bobangisibangisi bato ba le 23 decembre balali te le 23 decembre bato bazolala misu polele mpo balobi evneme yango tolingitoyeba veneme ango ya nini

eza baévénemen eza ba événeme po alobi te bogarde date oyo botia yango historike seki ezalaki alobaki ebele me nayebi te kombie de maloba baretenir parc ke na makambo ya molimo ndenge ngai naoloba boye kaka baeigle baoyo bakocomprendle nga jo mpe bakososola mei baoyo baza baaigle te bakososola te koyoka eza malamu mei kososola nde yango eza problème eamuiebosooaiyango so sikoyo bongibobimisa memoire na ye ridicule comesi motmoo azalaki kolobanmporteqoi e pourtant la plupart ya maloba nde nyonso ekokisama ntango alobike pouvir ekouta libanda ekozala mpe na kati na bango moko tentnoeoiami e boloba alor e azalai alobaki maloba oyo tata oyo azalinzambe po alobaki yango

ye moko tii sikoyo ndenge aza na vi boye ilfo kutu nde azala conseille alobaki bandeko boyokakaka kamba ngai ndenge nazoyebisa bino totiaka teti tro eh, amba lr eyebisi biso totiaka teti me tovivaka oyo oh, amba alobaki nde makambo tozali koleka na kongo nango lelo na fi ya régime ya kabila donk fi ya reime ya bobutu eza loko af rime ya kabila Donc, bakonsey ya nzambe basabo te babeti yango sabo yango sikoyo bango mpe ifo bavivre mpe ndenge y mobutu avivaki ezali mabeto oy malamu bino mpe bozongisi ti ezali malamu pour tes mutunios toi bandeau que pouvoir na Congoana tant Congo RDC ezali locola ba peignons sa moqui mo s'il vous plaît les peuples congolais et les pasteurs et les prophètes et les gunza et les bikundi biloniens sa beau se mettre à l'évidence que maukawana ezali locola ba deba analyser en comme les autres pays du monde ceux qui se font à l'étranger ils vous ne pouvez pas les mettre sur la terre Congo et au Sengabino bakomona bino apar parce que vous ete npeuple apart dieu vous avez mis apar mais vou vovoulez vou meler avec tout le monde voilà votre souffrance encore eza likambo oyo keno a ngai nazwi pouvoir ndenge ngai nafandi boye ifo mpe nayebaka ke fi nango mpe ekoyaka meis na fi nango bomoni soki botangi bota, memi bible oyo ezali koloba masolo na biso bakonzi na biso ya kala bazalaki na mayele ba wana bazalaki ntango fe ya renye ekómi bango bafandi babandi kososola babandi koprepare relève na bango de faon ke ekreyei krise constitutionnele te mpe krise ya guvernance te na mboka bazalaki koyeba nanoudabor ki doat ramplace soki botangi membe na biblie bokomona barwa lokola badavide basalomo david ava kufa nzambe ayebisaki deja ye davidi azalli na bana ebele akokaki kotia badoniya akokaki kotia baoyo bakiku plui baene banani tou mei nzambe ayebisaki ye davidi okotia baoyo te okotia salomo e davidi atosi ainitie salomo daprès la parole del'éternel yango bazalaki kokumba mboka na kitoko na elengi nyonso tango mokonzi apresante alobi voici mo successer mboka nyonso ezalaki koloba nini amene mpo na nini parceke eza likambo na tata nzambe oyo atelemeli nzambe bayebi mpe mbano nango ndenge ezalaki kozala voila pourkua peple wana bazalaki kotosa pe ntango sikoyo bomoni ke lare apesi salomo ye davidi azalaki na da idee avat nanuya kufa po salomo abanda servisi ya mosala na ye alingaki atonga temple nzambe alobelaki alobi davidi yo te motu akotongela ngai temple otongi na makila ebele me moto akotongela ngai ezali mwana na yo nde yango salomo ntango ya azwi pouvoir oyo nzambe adezinyaki atongi temple na kimia nyonso tozalaki na bakrisi wana su te meza masolo na biso ya bato baindo me sikoyo bino bolingi na bino kotosa nzambe te yango wana bakongole profesi ya papa dia ngenda le 23 decembre oyo ye alobaki ke bokanga dati o bótya yango kometa historique pamba te makambo moko aminene ekoya mei après date wana bólandama éveneme elekaka tii tokóma na tre ya fdl seosi en événeme memeso ezalaki kaa na memedate wana te mei ezalaki baévéneme ezalaki successive ebanaki kolanda fin ya rene ya bacomissare génerau ya pouvoire ya tiranie ya pouvoire yya primacuria primacuria balokibaloki bameli makila lokola vino bakanisaki bakomi banzambe na nse me meis malgreki primacuria na bango nzambe alakisi bango vre primacuria ya molimo batangolaki

asololaka naye penda faceface bobo maintenance asufi bavantile nyo sko esali s oekoki sikoyo omona mpe satapa ayoki afani mpe nye donc ça veut dire que ya rie ki étone die biso nde toboya nzambe tolingi na biso nzambe te tii lelo oyo bandeko na ngai na mokuse botika bapolemike na bino ndeko moko ayebisi ngai ke mama feza bomoni soni oyo ya profesie ya 23 dem ngai mama feza na ba basouveni ya biloko nanga na ngai nalobaka eza wana na bavido ngai makama ba 23 décembre te nayebi yango te ngai jtaiore nde e a mama le 23 il se ele démbre seprevn <coughs> ba pe singa seri ya ba ngai na eleaaaibaoè discernement au gana zalina ngo pe connaissance ya parole ndenge nga na yebi par rapport ya ba prophétie po ba bi prophétie ba mépris akaté me ba examine na kayango tangunga na examiner na comprendre na ndenge na ngai mais naiko comprendre que ba tu ba sakisa ki série ya ba événement na ba témoignage na ba prophétie misusu ba lobi ah date ya le 23 décembre ou ya 2018 il risque y avoir eloko moko y sala mapo parce que premieremen baza na profesie moko oyo bakongole mingi bayebi te na kolakisa bino yango nakoyokisa bino yango ezali mpe ya mwana moko ya mutu moko na boma soki na goma ye amonaka ndeko ne moko akufá kala ya desela 28 as ye ndeko na ye wana ayebisaka ye ke biso nde toza boye tosii tozongi na mokili tozozelaka tosemanifeste donc et comment que ça que peut-être il y a aussi autre temps dans la Bible pour dans la Bible il y a résurrection des morts alors est-ce que bah vulgarisez ça qui ango audacieusement et courageusement que se pourrait que dans un grand événement il y ait des résurrections des morts pour et comment la Bible peut-être que ça les mat mutako akoloba ango pasali akobanga ango zate et puis bah pour réaliser ango avec fracas et comment nanan bato bayebisaki nga bongo balobi sepoure peutetre yango ngai nalobaki ah nayebi ke na bible ya usi résurrection de mort oyo bako inaugirer rene ya millénaire yango nasalaki enseignement

Selon la parole de Dieu Bongo yango bomonenga na sala enseignement sur le messianisme et le règne des millénaires. Par rapport y a ndenge parole et loba Alors, si ko papa Nabi sotanga lobi eloko wana, batuba konko garder tous les 23 décembre ya ya muri ya ba nion so eloko ezoleka. Mais bon ce qui ya loba ki ka na tawana, wana e ya ki ko salape pe faire ya reine ba prima curia Faire ya reine ya mobutu pe. pouvor moko iyeooemoo aaaser d ai ekoyaki cetin évnment cetain évnement même historie yango babengakango eza lokoa date moko bokoloba le 24 eh, avril 1990 événement etikali historique na histoireq o oh, lentrée de la démocracie Menga na ouest sabineo bota démocratie selon l'Occident parce que l'Occident mutu a sala le 24 décembre, quatre même ne de la démocratisation à Zaïre mais selon le modèle de l'Occident parce que yem mutu a d'abord en vol. alors que la démocratie participative c'est les marquis abakoko la biso utakala chef du village des chef du quartier pour na koyoka ouais Zaïrois maloba ya peuple yango wa na bo ba bomaki yango pourba à côté la biso commissaire général ba commissaire généraux. Rome ou ba, bengi ba comité central mobutu asalaki mpo controle tou na nini na ye bon ezalki nango mpe bien mai selemenle bakotisi babuzoba nde ebebaki dune certaine manière ce mpe sa bandeko ba, ba, ba na ngai événeme eleki ebele bato banelize ba événeme te meme mpe na 200 oyo toza nango 2018 oyo tosilisi na décembre ngai na retenir baévneme ebee premier eveneme oyo mpe tokoki koyeba koye ezali nzete wana dabo ekweisi dex branches ya feille toyebi date yango ekweaka te meis etil ke yango ntango ekweisi dex branche ya feuille nzete wana na ngola kuna toyebi mpete eta dame ya bangolei soki ezali kaka sosi ya baportugais eza toujour eh, kocontinue toyebi te nzambe sisitelei bango kipa vita mosusu ko mm? oabanda kolobela bango nyonso tu nzete wana ekwisi de branche ten événement marcan epui nzete wana ntango ekeisaka ezolakisa bino ke evéneme ekoya mei biso toyebi daprès baprofesi ya kafukafu mokili mpe ifo ezala juge po babomi bacongolais bazwi justici te nzambe alobaki akojuge banation nyonso tu wana papa kimbangu alobaki Les fondements spirituels tels que nous les connaissons aujourd'hui seront embralés. Et ça événement, bah, yango ba des fondements spirituels wan ezopaya. Et bandi déjà ko banda déjà l'air qu'mangu ya ba a bandi ko panza sangonaye partout. Vous n'avez encore rien vu. Mais biso o oh, toza déjà averti to yebi Mais tozo mona ti na ko bango te ba tu na vie la distraction, sinon ba ko fouler les choses sacrées aux pieds. meis ya des événement kise passe na de monde dejà honore ya papa kimbangu bokanisa biso eyaka mama fe za moto azoloba ngo meis van moko ezoya ya papa kimbangu soki boyebi yango te memi na états-unis d amerique kuna makambo eningani mpo na papa kimbangu eza na bato bazo se prepare lobi bakoya na mboka congo mpo na papa kimbangu ezali na bapaster oyo bazosala sambla bazosala lokola hypocrisie bakomi kolanda makambo ya papa kimbangu me bazobombela bino kaka awa na facebook nde toza distret tozolekisa lere na babiloko moko ezanga ntina bino bakongole ya, ya poto suto erope ba, oyo bakendaka na boumbu banoar amerika oyo bakendaki na boumbu na bresil na haïti na baile bango nde bakoya ko revolutionne mboka congo dian totila bino bokozala basali na bango mpo bozali dine ete ya kozwa directive ya mboka po bozozwa makambo bango na valer te me bango bazozwa na valer ngai nazoyebisa bino nasololi na ndeko mo aza na états-unis de amerika ayebisi ngai alobi bama awa bazosenga ngai kutu na baamericain bafro américain batradwire bango les enseignemes ya papa diangenda nkuntima botanga bomoni pourkui batyayngo mme maloba nde bakomi yango na francais bakomi yango na anglais bakomi yango na, na portugais boyebi pourkui po ezali na baoyo bakenda boumbu baza kosenga yango po bazwi bavisitatio na bango sikoyo bazosutuka bazali kosɛnga batraditio ya mateya nyonso ya papa diangenda kuntima balobi bango soki basilisi bazali kozonga mpe bakotombola nkomo ba na nzabe mei liloba na nzambe eza kkaka kokokisama nayebisaki bino ti nzambe alobaki ke joel chit 3 v10 tito kiti na sene atangelaki bino lare naseni bino message ya euh, le plan de jeu pour la diaspora subdivise en d diaspora oyo ayaki na ye kosenga ngundana kolukaluka vie e celle qi etai parti dans la trate grier nde bango bango nde mutu bakopesa bango directive ya mboka e bino bokosalela bango parske bango bazozwa makambo yango na valer bino bokozwa na valer te bofandi na poto kaka badebamoki ezanga ntina e bango nde bakodirige bino bokoloba na bango bazaba americain bango bali boyebi deja na pɔtɔ kuna dej ba bango bake na états-unis ya balobana binoko boosananini bobenganaki biso botekaiso boya a pwani bongole bango bakosimba kongo

e are not tothis du aethese to, to mat r really, eh, bana kimbangu bolakisa bbi pedbaa kimbangupareeespri kimbespritrvoluionesprit kimbangu kimbangu seeta desprit imbang ealiteba biloko yateika eh, mpikobotika eh, kaka t kimbagu eza esprit yabe

sokzondimayngo te matali yo nabandi koenabandi kofaire rasonne ye sikoyo na ndenge ya bien namoni ekotaki yeetoabwan nga nake eza ndenge wana papa sharls ka suka alobi papa diangenda azalaka kotuna motuna oyo achaque fois moto moindo alongwe moto moindo auta wapi papa wana azalaki koteya na kolela ya mikolo ma bazalamye mbot mama denis kumbu alobi lobela bango mama kibangu elokoi eloko ki so, ki te suto naongo e a eakooeibateiba te enorl bato bakompndepe kibau te bola bango te neti ngai ngai namonakapapa ibangu na o e loklbateya naiete aalakion

argumen na yo ilfau badécortike yango il fau expliker enkui papa kimbangu e nzambe nde eloko wana lokola ye alobi ye aza hifre 5 d ngai na comprendre na nga revelatio wana yango nalobikepapa kimbangu panza mpona alo bateyi na yo ya basi pe ya mibali pesa bango molimo nde ngo olakaki ngai kopesa molimo na yo na bato mo ya kelke ebele mpesa molimo wana bateya ndenge bateyaki parcke lɛre kimbangu ezali nouvelle r boutaki na re jésus kriste nala soki t0 ski lela t0 dent te demila jsus ss mboko ezkufa mboko ezkufa mboo ekufa na s rit baafrika mobimba bazwa bamabele na bango kaka jsu crit s rit ngai nakomoloba sri wana eza ya nkombo ya parceqe ndenge nini jésus christ afrique elinge tro ma bamboka na biso toreciperaka yango kaka te yango papa kimbango alobi te ngai nazokoinaugurer u nouvelle air auno de kimbango tango bokoloba papa kimbangu papa kimbangu papa kimbangu alobaki moto moi ndkmle papa kimbangu mokolo nini kasi papa kimbangu papa kimbangu na tɔngo papa, papa kimbangu na butu papa kimbanu na nzela na, na, nabalabala papa kimbangu papa kimbangu ti akolemba bikombo na ngai ekómi kotungisa ngai a ah, nalakisa bango monene na ngai nakokisa liloba na ngai nde namoma wana papa kimbangu ye mutu alobaki akozongiselabisomabele ma ngai sikoyo ngai nalingi tenalobaa papa kimbang aza nzambe nainalingidateaa ndea banngaisikoyo barvationeaanialobtea bandelakabible nginbanngo eianinininbaai mponazaliancie de jou aa naiolo naindeanbabenaiio aiaaaobandabaaianaidpuioiiband

oboyi osali mokili na yo c'età dire obimi oke sokiai nini binoonso o acee lelo sikoyo naztna bino ao baenabombu nano baoongana ongo boyebi dej kamba batongi yango nakwe moko batongi nanu bazo rende yango publik te arcee elingi eh? e basurprendre bino mkolo bakosala ss baongole nyonsoo botisaka mpo na ms tongama soki oyebi kondimeli papa kimbangu kotize mpo na misé tongama nokinoki mpo misé wana nde sekre a ma makambo ya mokili mobimba ekobima mpe tokopambolama na yango biso nɔnu biso moko nanu bakongole nay liboso o topambola palapa, na yango nansima bápaya mai soki biso topambolami na yango te nneron palapar na terre israel nzambe akosukola mboka na ye te mpo atya babolole

bandeko na biso bakenda bo ba ba si ba e ba bo na boumbu bakómi kozonga bapesi bango mabele ya nkamba oyo ezali nouvelle jérusalem bandeko boyebi na ntango na kala soki ozali na adrese na adrese ya, ya jérusalem na ville sainte qele bénédiction qelle bénédiction éternelle lelo bozoneglige kamba Le lobi bokoluka bosombata mabele moko yamoke kaka ozala ata na bikoko pourviqe ozalaka na nkamba o miso na bino eza nanu kofungwama te yango wana bamericain ba oyo bakenda bango basosoli babandi kozonga bazwaki bavizitatio ya papa kimbangu lokola balobi ke jesus toteyi ye ya framatio so wana jesus ye alie biso na boumbu ye asali ete basango mokonzi basutane baede pourke mabele ekende alo tolobi na jesus merci boku jesus-khriste oyo jean akomaki e e e na apokalypse amonaka ezalaki moindo e oyo trea amonaki po ayebaki ye azalaki mindo asi jesus yango balobi azali kongol balobi jesus yango asa yaka nayea invisible azongaki naye afandi elo bakimbagi baza cler babombakayango te babaloaaya na kombo ya papadi alungana bosuko jesus <coughs> oo bino sikoyo bozosambela bino bapaster ezayaowapi bokindo otuna bango soki bato fami ya yesu soki bayabike fami ya yesu sikoy ezali ezaka linye na bango sikoyo bino boosa elokonii boosa eloko te boleixalere bokkɔtalifelo ezali mawa te mama kimbangu azali koteyamakasi bato nde balingi koyoka te mama denis cumbu na vile oyo ngai nazali papa kimbangu ateyamaka te po nakufaka na vile oyo nalukaa moto akoyebisa gai makambopapa mbanu azalaa te mamadenis tiintango naye kokutana na mtu oyo ngai namonaka ye na imbangu aomonayepapa pola nakobomba pe yango te mae badenigrmaicien ndande ye nde ayebisaki ngai lobimama aagagedeeza na vdeo wana ea ndenge ye mooyebiaingai asnaa pe nai

na ngai nakoteya eza nini nakoyebisani nalobi mama nzambe ya congo akumbama apambolama mpo ayebi yo uta kala ozali beni parcke oyo oyo omonaki ezalaki papa kimbango yo eh? o yo oyebi te ya 1921 omonaki nzambe na yo noaintango akolobela ngai te nzambe na ngai ndenge ni pise diete esprit moto akomona nzambe te mpo akufa avivre Koye bisaye, mais il n'y a pas d'esprit. Si il y a une réalité dans l'homme, c'est le corps que tu portes. Ce corps est poussière. Ce n'est pas ça. Toi, tu es un esprit. C'est pourquoi Dieu aussi est esprit. Parce que celui qui nous a créés est esprit. Il est quand même étonnant que celui qui nous a créés soit esprit. Mais il y a Mais yo Il y matériel des matériaux. Il y a des matériaux. Voilà comment il Voilà a le mot. Voilà comment il y a Vatican. Voilà l'engin babougi kibino. bino. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Et alors, n'abani ko démontrer même, à travers ma comi. Parce que balobi la foi vient de ce qu'on a ce qu'on a vient de la parole de Dieu. Ce qui besoin démontrer papa kimba na a ba écriture tei. n'a bino ezali ezali pamba. Ngai falaki ba démontrer ngai papa kimba, nous ce qui galoua zanzambi alors nga écriture. Alors.

ayei kosala mpe mwasi na bible balobi kuna ke moto nkombo ne adam me biso toyebi na revelation ke kombo na ye ezalaki mbuki selo bakimbangiste lelo ndenge bango basote ya kimbangu bango bazwa revelation ke kombo ezalaki mbuki mwasi fe ezalaki kengi pe a, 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 eden eza ayr te eden eza na kongou wapi na kamba odemontre ye historiquement na makambo nyonso to

e ya ngai na ndenge mako aosakana te parceke ezali lere kimbangu motu bako inaugire lere ya milnire eza kimbangu yesu ayaki kopesa témoignage ya tata na ye yesu azalaki mwindo lokola azalaki moto moindo ainepas etonake nzambe pa azalamwndo Yango wana ifotote ya ye na makomi mama ba teyayete te, ba to bazo témoigner nde ba lobi papa ki mangua nzamba vista kingayi ça ce n'est pas témoigner et prêcher ce n'est pas la même chose Yango eloko loko azo préparer pour asala parce que alobi aza chi pres 5 na na day. Donc, donc li multiplication mi ba ministère pe ye wana nde mutapanza ka book et le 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 brebi

ayebisi ngai na âge na ngai na bobebe na ngai na âge ya tr ans eloko moko bo esalemaka na vine donc ngai moko nazoloba nga na alobi il est vraiment celui qui dévoire des choses cace vraiment aza christ wiwi oui, aza oui, vraiment na ontion christique mais batuna bacomprendre évélation wana te malembe malembe bakocomprendre ango bandeko ngai nasuki wana nalobi ka na, na bandeko botika kopolomike autour de 23 démbre papa angendalobaki ono bo ba ba bango nde bákɔta na bible ekosunga bango pe báanalyse ba intégralité ya messae na ye alobaká makambo nini epi ite ya baévnema nini eyaka baperiode wana te na fi ya rene ya mobutu na baomisanra na nsima nango laurent kabila ntango aye bomoni eyaki kosala rechite parceque revolutio pardo eye nde ba commissaire générau bazongi po mobutu nani ba impérialiste balobi tetete toutilizaki laurent kabila nde mpo

soki azali akobima mto akopekisi azate soki azali te naye mpe bakopumbwa don makambo ezosalema na su ya fi ya rene ya kabila eza ndengenas rene ya iya obu yango wana bandeko nangai i inene lei na december, si debran, oyo eza ko annonce avan courer ya maambo ezoy boyebaka mpe basoda ba ya amargedon cet osi n événeme bato bamoni bango banvair mboka bansekle mboka babimeli bambasade soki ndenge nini eza bavéneme eza baévéneme nayebi te bino na linga la vneme elakisi nini eza fe makan oyo esalema te epai ya bamindeli emarke bango soki bamonaki baamargedo wanabaza marke na emoirea

baverité oyo bozali nango eza bashose moko tres sacre bokosutuka boko keba oyo bazali bakendaka na boumbu oyo ndenge baya na zel nango na etats-ni bango nde eh? baya kozala pena barei kimbagisteongoeabici oyo bapesakiafan prodigue basepelaiyebaaoongobanbgoiaié e eono boza baamericain

apaki mbango azosélectionne bana na ye ndenge ekomamba na bible eh? je passerai mon peuple en revue ce l'éternel léternel père éternel azali fils te mwana mm. akotikala mwana tata akotikala tata yango mokolo ezali tokoya todécortique le mystère de trinité oyo eza ya selo la vérité oyo bakimbangisa balobaka na kombo ya tata na kombo ya mwana mpe na nkombo ya molimo na kimbangu bango mona kikongo balobi nini eh, mokumbwa se ye mwana ye mwanda velela sikoyo trio wana siko fo boyekola yango po ler bozoloba yango bozoyeba makambo ozotanga nde makambo ezoya na kongo oboyi O Mokili nayo. Merci beaucoup papa jangenda kosa katé, tikela bangu nzemboyo. Bonne journée. Merci beaucoup, bonne soirée, bonne journée. Ça dépend du lieu. Na koma mabilo kino suka. Papa jangenda kosa na italo baki ba vérité. Merci beaucoup.